بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا Bandego balandi émission Ar-Risala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avant toute chose, nous rendons hommage à Allah subhanahu wa ta'ala, le souverain maître de l'univers, qui m'a pu voter en Zambé et zaloté à prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala, où il a perçu cette opportunité, mon collègue Lélo, pour partager message au islam. Na message d'ambition est basé na 3e chapitre de 5 Coran, où tu bénis communément surat Ali Imran. Chapitre de la famille d'Imran, verset 95. Na kati ya verset Allah subhanahu wa ta'ala ayébisi la prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ولم يكن من المشركين وما كان من المشركين. نكتكنا verset أيو الله سبحانه وتعالى ayébisi la prophète sallallahu alayhi wa sallam aloba loba était nzambe azali véridique alobi ya solo na solo oyo bazali kolobela awa na kati na verset oyo ezali par rapport na quelques questions ezali na bajuif bazali na bapréoccupation po baya epai na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baya kotala est-ce que ya solo azali envoyé d'Allah to azali prophète ya nzambe ya solo ou bien azali un charlatan mutu azali ko prétendre prophétie comme ndenge tozali komona na katikati na mboka na biso tout le monde mutu akolala alamuki lobi akomi prophète akomi ko prophétiser ba prophète de la nation na boyebi malamu attention que na makobami ya utaka les alaïs koloba attention il y aura des faux prophètes o bakoyaka koyebisa bino makambo et surtout ma prophétie yango ezalaka se réaliser te mais azali komibenga prophète et bato mpe baza na nsima na ye bazolandaki bazali prophète. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala alingaki koconcrétiser prophétie ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baye na bapréoccupation na bango baye poser question epai na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam concernant eloko nini oyo Israël aboyaki ko oyo amipekisaki kolia, parce que quelque part na katika na Coran Allah subhanahu wa ta'ala azali ko évoquer que kullu ta'amin kana hilla li bani Israël, biloko nyonso fi akolia ezalaki halal, ça veut dire ezalaki licite pona bana Israël baba nakolia illa ma harrama Israël ala nafsi, sauf oyo yemoko Israël amipekisaki ezate nzambe ne apekisaki ye. Alors bayaki na préoccupation na yango epai na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam batu na ye est-ce que prophète akoyeba eloko nini oyo aboyaki kolia Israël. Et quand on parle de Israël ezali Jacob nde kombo na ezalaki Israël. Alors question ya liboso batuni ye balobi eloko nini oyo ezalaki licite
et Jacob arandaki yango illicite pour na kolia illicite na descendance na ye mobimba bakomi komi pekisa kolia wana. Question ya mibale bazali kotuna eloko nini o batu soki bakufi et soki Nzambe akotisi bango na katikati na lola eloko ya liboso bakolia ekozala nini. Na nsima na yango baye kotuna question ya misatu tango mwana abotamaka ezalaka parfois mwana azali na elongi ya mama ou bien ezali na elongi ya papa et quelque part tant mosusu na katikati na famille epesaka mwa confusion mwa discussion. Alors ezalaka mpona nini eloko nini etindaka keno mwana aya na elongi soit ya mama soit elongi ya papa. Batuni epa ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam question wana po bayeba ete ya solo azali prophète ya Nzambe to azali prophète ya Nzambe te. Alors prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na bango alobi attention soki bozotuna nga baquestion wana soki na répondre bino ke ezali vrai lokola bino boyebi deja baréponse boye koteste nga bokozala obligé bo se convertir na islam. Bazalaki d'accord etango prophète sallallahu alayhi wa sallam bandi kolimbolela bango alobi biloko oyo Jacob aboyaki amipekisaki kolia ezali nyama ya chameau liboso bazali kolia yango me lokola Jacob abelaki makasi na kobela abeli makasi esali ke apesi asali vœu epai na Nzambe ke soki Nzambe abikisi ye akoliaka isusu nyama ya chameau te et à partir ya wana ntango abikaki amipekisaki kolia nyama ya chameau mpe ayebisi na libota na ye mobimba baliaka esu nyama ya chameau te ekoma haramu epai na bango alors que ezali nyama ya halal. Ntango bapose bango question est-ce que eza vrai to eza lokuta balobi c'est vrai makambo lobi eza ya solo ya mibale ayebisi na bango batsoki bakotikati na kati na lola eloko ya liboso oyo Allah akopesa bango ekozala motema motema ya balene nde Allah akobanda kopesa bango bilia na bango ya liboso na katikati na lola atoni bango n'est-ce pas yango boyokaki na balivre nyonso ezalaki kala balobi ya solo. Na nsima nango aye koyebisa bango alobi ressemblance oyo esalaka entre mwana na papa to mwana na mama ezala kouta à partir ya mai ya papa to mai ya mama oyo ekodevanse liboso oyo ekodomine nde ekosala kedo mwana azala na elongi ya papa na oyo soki ezali ya papa nde edomine azwi elongi ya papa soki mpe ya mama edomine azwi elongi ya mama. Est-ce que c'est pas vrai bango nyonso bandimi balobi ezali solo. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala et la prophète sallallahu alayhi wa sallam yebisa bango sadaqallah. Dieu a dit la vérité. Nzambe oyo ngana sambe la kazali véridique. Na yango ezali ko enseigner biso bato to sambe la kanzambe azali le véridique. Il faut totambolaka na lokuta te tozalaka ba véridique totambolaka na vérité na munoko parce que nzambe tosambela azali nzambe ya vérité. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi iyakum alobi alaykum bisidq attachez-vous à la vérité, dites la vérité, soyez sincères. Fa inna sidqa yahdi ila al-jannah ila al-bir. Ya solo sincérité comme maillot au koma na ma vertu ya malamu wa inna al-birra yahdi ila al-jannah na ma vertu ya malamu ne makamutu au koma parmi batu oyo bakokota la katikati na lola. fa inna al-abda la yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqan. Moto soki azali na momesano ya kolobaka vérité na livre de souvenirs ya Nzambe kokoma make un tel c'est un véridique. Wa iyakum wal kadhib, et éviter ya koloba mensonge. Boza bato ya koluka yokoloba lokutate
nde tomonaka na katikati na société na biso, na katikati na mabota na biso, na katikati na bafoyer, bato bakoa menteur. Il ment comme il respire. Bato bazali kokosa ya kosakana te. Totala iso ata plein classe politique te. Soko kena classe politique de okuti ba démagogue na ba démagogue. Bato bazali kokosa ako promettre likambo bazo réaliser nguti. Aokosa yeka poete okoka kokitsa motema. Mais en réalité azokosa yo. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit éviter makambo wana ezali malamu te. Soki bolingi bozwa elonga na katikati na mokinzambe alekala kopambola bino, ne soyez pas des menteurs. Iyakum wal kadhib, attention, évitez kolobaka mensonge. Fa innal kadhib yahdi ila al fujur. Soki bino bozali kosala, bozali kokosaka mingi, bokokoma un jour ba criminel. Et ceux qui bozali ba criminel, criminalité comme mabino na et comme mabino na katika na moto ya rifero. Wa inna al-abda la yataharra al-kadhib hatta yuktabu 'inda Allah kadhaban. Yeba ite mutu soki azali comme ça la kolobaka lokuta chaque fois aye yeba que mutu wana nzambe akokoma ye na livre de souvenirs que c'est un menteur. Na batu oyo bazali bato oyo bazali ba menteur, bazali ko traiter mensonge makambo ya nzambe, bazali ko s'attacher na ba mensonge, bazali batu oyo bakozala na waili etumbu na bango ekozala na kati na libulu ya lifelo. Bato bazalaka ba menteur. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le 5e verset, il a dit Qul sadaqallah. Sadaqallah. Dieu dit la vérité. Alors, le Coran d'Abdel la vérité, qu'est-ce qu'il faut maintenant? Fattabi'u millata Ibrahim. Bolanda, ba précepte divine. Bolanda ba précepte divine. Oya Abraham ala kisabiso. Ba précepte divine wana ezali basé na dogme, doctrine na yo ezala correct. Aqida na yo ezala correct. Ça veut dire koyeba nzambe. La budda min ma'rifati Allahi azza wa jalla. Soki yo yebi nzambe okosambela te, lobi na lobi okosala okotaye ekeko. Soit na nzete, soit otaye yango na libanga, otie eloko moko na liboso na yo, okoma kondumba mela yango lobi keno oyo nde nzambe na nga. Ozo sambela ye. Pourquoi? Parce que yebi nzambe te. Nzambe ya Abraham azalaki nani? Parce que tout le monde se réclame aujourd'hui que non, biso tozolanda ba enseignement ya Abraham. Tozolanda ba précepte divine o Abraham a enseigné bato. Nde biso tozali kokangama na yango. Allah subhanahu wa ta'ala lobi na suka ya verset alobi wa ma kana minal mushrikin, azalaki parmi ba associateur te. Abraham azali ko adorer bikeko te. Abraham azali ko ndimate ke non nzambe azali misatu. Nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu. Abraham azali ko croire na trinité te. Religion ya Abraham ezalaki Hanifa, religion ya droiture, ya unicité d'Allah, ya unicité ya Nzambe, ya bomoko ya Nzambe. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit, Abraham a été choisi utakala. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلِ. Très certainement, Abraham a été choisi depuis longtemps. Na ye azali na bas âge. Azalaki mwana muke nzambe apona ye que non yende akoya kokangola, il sera le père des croyants. D'où takala na ye azali trop jeune. Ezali na ba exégèse mosusu bazali koloba qu'il avait 15 ans ou 16 ans. Nzambe nini oyo Abraham azali kosambela? À ce
mala papa na ye nde azalaki kotaye bikeko kosala bikeko mpo na kopesa bato bokongo kosambela yango. Tango papa akosala bikeko wana apesi mwana na ye Abraham alobi zwa bikeko yango yo kende koteka na zandu, apemi bikeko na mutu akomi kotambola na yango na zandu azali kobelela. Nani akosomba bikeko oyo ezali na avantage ata moko te, akoprofite nango na rien. Nani akosomba bikeko oyo ekoki mpe konwiri ye na eloko ata moko te, eyokaka te, elobaka te, ebuzaka te. C'est ce qu'il disait. Ezate lokola bana ya kwata na biso bazalaka to ba shayer ndenge bazalaka kobelela eloko ata eza ya lokuta oza original opende uti pendana na poto eza original te. Abraham azali koteka, il dit la vérité. Nebino mato bozala koteka, est-ce que vous dites la vérité aux gens? Eloko ata so ezali ya kopola, eloko ezali expiré, vous vendez aux gens. Na lokuta keno ezali bien. Botoli ya mbongo ya masumu parce que ezali eloko ya lokuta. Ezali sorte ya crime oyo ezali ko commettre na katika na société. Abraham azali ko lakisa na ba précepte divin oyo Nzambe alakisa ye po alakisa bato mobimba ya mokili mobimba qu'il ne faut pas mentir même si ozali ko teka eloko na yo ozoluka ba bénéfice. Dites la vérité aux gens parce que la vérité vous amènera aux vertus. Okozala moto oyo ozali ko prôner ma valeur. Okozala moto oyo ozali kosala promotion ya anti-valeur te. Mais plutôt moto oyo ozali kosala promotion ya ma valeur. Et parmi ces valeurs, c'est la vérité. Abraham azali koloba vérité que non bikeko oyo elobaka te esalaka eloko moko te. Soko okosoma yeba ke okoprofite nango na eloko te mpe kokoka konwiri yo te. Azotekela bato ndenge wana. Bato mpe bazali kosomba tellement ke ignorance ekotelaka bato na katikati na mokili. Okomona eloko oyo yo moko osali yango na maboko. Yo moko oke koluka nsima ozwi zero oluki babiloko nyonso tu baingredient wana oye kosangisa osali pate na nsima nango osali eloko moko lokola mutu na nsima nango otia yango liboso na olobi wana nde ekomi Nzambe na yo muke muke soki ozala problème oye kongumbamela ye. Normal te Nzambe apesi yo mayele. Est-ce que Abraham oyo ezali koloba ke bozolanda religion Abraham azali kosambela biloko wana bikeko wana azalaki hanifan. Hanifa ça veut dire muto azalaki attaché na monothéisme pur. Nde Abraham azalaki nango. Azalaki pe na religion mosusu te eyamba mosusu te. Kore ezali koyebisa na biso so totangi na 3e chapitre 5 verset 67 yakulu rabbal izza tabaraka wa taala ma kana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman ولم يكن من المشركين أو ما كان من المشركين. الله سبحانه وتعالى alobi وما كان من المشركين azalaki parmi ba associateur te azalaki kosambela banzambi te azalaki kosambela banzambe ya bikeko te pe azalaki na ye chrétien te azalaki na ye juif te azalaki na religion ya judaïsme te azalaki pe na religion ya chrétienté te. Abraham azalaki nango te. Quelque part Allah subhanahu wa ta'ala alobi wa qad unzilat at-tawrat illa min ba'di tawrat wal injil. D'ailleurs Torah na évangile ya Yesu eye na sima ya Abraham ndenge mimi yako zala chrétien ou bien zala na religion ya judaïsme. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Mais Abraham azalaki na yamba ya soumission à la volonté d'Allah. Il a se soumettre totalement na volonté ya Allah. Koyeba kozala na monothéisme pur. Soki aosambela ka kombo na Nzambe azali kobelela nguya na Nzambe azali kobelela moto te
mais plutôt azobelela nde nzambe oyo azali na likolo. Bonde Abraham azalaki, c'est ça la religion. Oyo Abraham azalaki na yango. Ezali te azali kokende epai na banganga te, parce que kuna epai na banganga okende okuta ezali na bikeko oyo milimo ya mabe ekotaka na kati ekomi koloba. Soko komi kona batikeli oka ekeko komi kolobela yo makambo. Elobeli yo ba makambo ya vi na yo mobimba. Professeur Allah alayhi wa sallam akebi si biso alobi tant que biso ba musulman tozali attaché na ba précepte divin oyo Abraham atikaki oyo ya monothéisme pur ezali kokebisa na biso man ata arrafa kahinan aw arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kadhab faqad kafara bima nuzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muto wako kende epai na nganga akeiko tuna yeba makambo ake epai na voya tailanga ibomo inanga makambo ya voyage na ngezo simba te vina ngezo bonga te tailanga na dozali eloko ndenge nini babanda kotale wa babikula yo. Lorsque bazali ko bikula yo wana islam na yo elongwe, tu n'es plus musulman, quel que soit comme on zaka Hassan to comme on zaka Ali to zaka Abraham Ibrahim oza musulman te parce que olongwe na monothéisme pur okomi attaché na mbilimo ya mabe okomi attaché na ba esprit olia kozala itaiko attaché na Allah subhanahu wa ta'ala soko lingi kotuna nzambe nuna katkat de islam ezali na prière spéciale babengango salatul istikhara ya consultation, tu consultes ton Dieu osabeli de raka otuni nzambe likambo nazomona boye qu'est-ce qui ne va pas na nina sala eloko boye est-ce que za malamu to ezali mabe nzambe ako répondre yo parce que nzambe sala Allah subhanahu wa ta'ala azali ko yebisa na biso wa ila sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Lorsqu'on te pose la question concernant nzambe za wapi to belela ye to gangela ye alobi fa inni qarib ça ne sert à rien ko tia makelele bozo tia ba kwaze makelele eti bozali ko bati bozali ko belela nzambe ndenge tozali na katika na société la biso ao komona muntu soka ndia sambela il faut tia voisin na makelele alors que bakomi nzambe eza na katika na biblia eza na kati na Coran nzambe alobi soki ozali ko sambela nzambe il faut sambela na kati ya molimo. Quelque part dans la Bible, Dieu est l'esprit, est esprit. Et celui qui l'adore en esprit et en vérité. Si on adore en esprit, on ganga. Moto, kita. On a adoré en esprit. On a adoration en esprit. Oh, le sambo, bisoto, le sambela, le sambo ya nani. Nani wa l'exaki ça, le sambo ya boui. Olia pa kobelela kombo ya nzambe me tozali kobelela kombo ya bato kombo ya biloko nzambe ya sala tango susu bozali na problème na voisin na yo okomi kobwakela mbwakela na kati ya losambo bao wana oyo bazalaka bazali na bango batozo mimona ke bango nde bazali kozwa bango nde baliaka tozali kosenga na yo nzambe kotisa moto kotisa bokauki finalement wando ozali kosambela to ozobwakela moto mbwakela ou bien ozali kokotisa sentiment na yo personnel na katikati na mabondeli. Alors c'est ainsi que professeur alayhi wa sallam akebisi biso makambo na bavoyant makambo na banganga soko okeye epai na banganga okei kotuna bamakambo na yo mpo batala makambo ya bomoi na yo yeba ke elongoli yo na katikati na islam elongoli yo na monothéisme pur parce que Abraham azalaki moto ya kokota na banganga te azalaki kongumba mbela bikeko te azalaki pe mushiriki te moto asangisaka nzambe na eloko mosusu asimbi bakisi na bango ya bokoko soit ozala papa na azalaki chef coutumier atika bakisi na ye yo koherite bakisi wana po ete okobanda konuire bato. Et puis vous allez se réclamer que nous sommes dans la religion d'Abraham.
religion d'Abraham ezalaki soumission à la volonté d'Allah. Oyo ezali musika na oyo nyonso to babenga yango associationnisme na kosangisa nzambe na eloko mosusu. Abundaki na eloko wana na libota na ye mobimba kobanda tata na ye kolakisa bango keno nzambe azali ka moko abota te abota bate eloko moko pe ekokana na ye te. Il est le Dieu incomparable. O comparé na eloko te o to dessiner te ke nzambe to liso ya nzambe yango parce que personne n'a vu Dieu. Personne n'a jamais vu Dieu. Mutu bongo ta ko ba keno ngana mona ka nzambe ndenge tozalaka omona mutu alali alamuki alobi nakutani na nzambe yo okutana na nzambe. Moïse kutu akutani na nzambe te. Moïse alobi arini anduru ilaik nangina mona yo nzambe lakisanga na mona yo nzambe ayebise matala mo Sinai ntango akomi kuna moni lumière apa bakoyi nango atikale komona nzambe te. Bongo nga na yo kaka mutu ya masumu bato ya masumu kokosa pamba pamba kosala ekobo pamba pamba koescroquer bato pamba pamba bato ya masumu olobake no yo olali olamuki olobi okutani na nzambe nzambe ayebisi na yo boye nzambe ayebisi na yo boye mutu mosusu bakoyebisa ete kaka yo elobi na lobi okomi olobi ozali prophète. Prophète yango selon quel précepte divin. Oya Abraham kaka parce que c'est lui le père des croyants. Yende bandeli ya fuwa nyonso to tozali nango ezala bato bazali ko se réclamer na chrétienté ezala biso ba musulman. Biso nyonso to utawana avec Ismaël na Isaac. Oyo bokoyoka histoire na inshallah na semaine oyo ekoya to sengi na Allah subhanahu wa ta'ala atia biso parmi bato soki bayoki liloba balandi yango aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum tikete kimia nzambe pe obota nzambe ezala bisika joso oyo bozali ko se retrouver. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. Allahu Samad. Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. Lam yalid wa lam yulad. Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. Wa lam yakun